Respect belé na ces grands soldats de Werrason. Sankara de Kunta aza na suspension te. Donc eza ke Sankara de Kunta, hein, aza moto asali trop. Aza motu moko boye ape na besoin relève, hein. Relève. Ah, soki alobi asala ne ba TV to akosala na ye, mpo aza mutuka, aza na bajeep. Premièrement, aye moko moto otangi nkombo wana, azoregretter fort lelo, azoregretter pourquoi bamvutaki eti na niveau wana. Azoregretter parce que aza musicien oyo le roi de la forêt appréciaka. Artiste Shai Ngenge, c'est un grand chanteur, c'est un grand musicien, mais peut-être aza na badifficulté ya koévoluer lokola bahéritier Watanabe, aza na difficulté ya koévoluer lokola babrigade Sarbati, lokola baseleo Scram, lokola baFrère Chair de Poule, lokola ba JDT, ba Kara. Nga mpi Roger, personnellement, nakenda bamatanga bato na komba Werrason, nakenda koreprésenter. Mais te wana mpo kende te. Te, nakenda te, mpo nga mo namona eke président na nga wana ayaka bamakambo ya maison mère te. Azangi Azongi transport. Kinshasa, ye kofinga Wera, aza na voiture te. Nakutana ye na Kikwit. Oui, nga nazali na mission de service na Kikwit, nakutana ye na taxi, ye na taximan bazoswana mpo na Atika mbongo ya boye, komona transport. mboka. Mais je jure, je te dis la vérité, tokutani na leleli ngai, ah Pelager. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien. Okolanda bapolitique ya bien, okolanda bamusique ya bien. Parole de Rwanda kaparakumando amela grenade. Oyo eza bakinam, oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te, apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check. Culture d'excellence au rendez-vous, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir de partout. Ça dépend de laquelle vous êtes en train de nous suivre. Votre émission est fort perso. Votre émission qui est là pour parler de tout sauf rien, mesdames et messieurs. J'ai le réel plaisir de recevoir pour vous l'un des soldats ya mboka oyo asalaka mosala na ye kitoko, esepelisa bato de partout. Oyo tobengaka bango bapandisa yango, baporte parole, badepsi oyo basalaka mosala na kati ya baorchestre, oyo tobengaki na nkombo ya Pi Roger, mwana mboka, mopandisa yango oyo toyebi ya le roi de la forêt, Wenge Musica Maison Mère. Toyebi le roi de la forêt bel et bien paré mpona ba contrat azosigné par rapport ya concert obetela biso Zénith de Paris oyo eza se produit pour 2021. On va essayer de parler avec Pi Roger, mwana mboka, na nyonso oyo esengeli par rapport ya Wenge Musica Maison Mère, na barumeur oyo ezocircule ya ça ne va pas entre Papa Chéri Binadama et le roi de la forêt. Oyo otalaki émission ya confrère, concert na biso Omba na Chako oyo arecevoiraki pour vous Jean Tamisi, na bapropos oyo nyonso elekaki, oyo edérange bato vraiment de partout. On va essayer de parler avec ce monsieur Pi Roger Amero, opesa biso baéclaircissement par rapport ya oyo nyonso ezocircule na réseaux sociaux. Laissez-moi remercier mon équipe technique, mesdames et messieurs, qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à toi, Guy Soloy, pour l'excellence du travail, sans oublier Exaucé au Asimbi Machine en montage. Merci à toi, notre boss chef, le grand pétrolier Dallas, JB Koumalou, un monsieur très, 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 très charismatique. Sans oublier Mère Boss, Temple du Plaisir. On est ensemble, on va rester toujours ensemble. Laissez-moi remercier tous mes partenaires qui me soutiennent vraiment de partout. Merci à toi, Odilon Mampouya Boutique, exemple à suivre, mon vieux Babi, 25 kilos, déjà bientôt là. Donc sans oublier mon ami personnel Kenny West, garçon de la ville, Ronsard Massamba Boston, monsieur très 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 responsable à lui. Bientôt là, Gisola et Tokende aéroport, même monsieur, s'il promet, il se réalise. Ronsard Massamba depuis State. Merci pour tous tes soutiens, mon frère. Sans oublier mon vieux Régis Soki, Fumu Yabile, le grand opérateur économique, mauvais Chico, Mabele Mame Peggy, qui a les boss, Guilhem Mondo, Pentacle à Luanda. Là, je dis vraiment bonjour à mon invité spécial, Pi Roger Mwana Mboka. Bonjour, Mwana Mboka. Ouais, bonjour, mon frère. Bonne santé, Pi Roger. Ouais, ça va. Par la grâce de Dieu, donc Dieu nous fait grâce quand même. Donc on est là. Ndenge ka omoni, donc tozokumisa no Nzambe mpo babiso tokomi na fin de l'année. Ah ouais. Omoni ke année oyo eza année moko ya turbulence na niveau moko. Ba COVID-19, Donc non seulement Covid-19, en tout cas année ya bampiaka, année ya baattaque, année ya badon sur tout le plan. Dans le plan politique, il y a eu vraiment beaucoup de choses ya mabe. Sur le plan social, donc il y a eu beaucoup de choses ya mabe. Donc on sentir que ezalaki année moko vraiment apasi mingi. Mais quand même Nzambe abateli biso, tokomi ntina suka mbula boye. Donc par là, nazo souhaiter déjà joyeux Werrason. Ah ouais, pour bientôt Noël, là, bientôt là, le roi de la ah, bientôt là déjà, donc tozokota na Noël. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Allez-y comprendre, lui, c'est Piroger Mwanamboka. Oyo ntango alobaka lingala, biso nyonso de partout oyo toza communauté congolais tosepelaka par rapport ya lingala oyo toyokaka pa monsieur oyo mwana mboka. Nkombo ya mwana mboka ewuta wapi, mwana mboka? Kombo na nga mwana mboka euta ntango nabandi kopo, mpo nga aza chanteur, nga aza chanteur ba le roi de la forêt, tant que visionnaire, apistonné nga na marketing. Ntango nabandi sikoyo kopa marketing, lokola biso baartiste toza bato ya innovation, biso baartiste toza bacréateur, nayaki maboko pamba te. Na créer, nakotisi langue, lokota ya lingala na kati ya makambo oyo. Ntango nabandi oloba sikoyo lokota ya lingala, ntango napesa bainformation, nalobaka: natondi bino botondi banso bozwi libakoli nini ya bolandi mwana mboka, donc bolandi Pi Roger wana. Nazalaki Pi Roger. Na lelo nakopesa bino basama matali mwana mboka Werason. Donc nga nde mutu na bande kobenga patron na nga mwana mboka Werason. Siko ntango ekisa kobengaka mwana mboka Werason, mwana mboka Werason, bato mbala moko bazwi batie sikoyo nga nde mwana mboka, mwana mboka Pi Roger. Yango mo sikoyo le roi de la forêt nakoma obenge elombe mobali, tata mokonzi, kumu monene ya Wenge. Donc na matisa lisusu. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre Pi Roger mwana mboka, to puisque biso to comprendre par rapport ya ndenge obengaki mwana mboka. Mwana mboka euta par rapport ndenge nga nabengaka mokonzi na nga mwana mboka Werason, bato public ezongiseli ngai. Mais est ce que obénéficie aussi na apport oyo ya nango ya kopesa message na lingala oyo opesaka, oyo bato tout de partout basepelaka nango, comme identité na yo? Si tu parles comme ça, babika wana mama ya Pi Roger. Na bénéficie makasi parce que je suis aimé non seulement kaka na bafan na maison mère, je suis aimé na bafanatique ya baorchestre tout. Donc atolinga Wenge te, atolinga le roi de la forêt te, bato ebele balingaka bayoka basango ya Werason à travers Pi Roger, parce que quand je passe, lokota lingala oyo nga nalobaka, en tout cas bato batrouve yango extra, puisque motu moko aza kozwa idée wana, bato bamona yanga mpenza extra. Ntango nakutana na bato na nzela, ya des fois vraiment nakutana motu atuna: ah, ozala no nde jeune boye? Ah, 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 donc esala bato bien. Costume, donc donc. Surtout bandeko na biso badiaspora, bandeko oyo baza na poto, base retrouva fort. Moni baboti bana na bango na bapoto, ocomprendre, bana na bango bayebi langue na biso te. Donc ce que bamona origine na langue na biso à travers Pi Roger mwana mboka. Donc ena bénéficie nango, nazwela yango diplôme d'excellence lorsque francophone eyaka na mboka na biso. Donc basalaka concours mobe, babimisa, bapesanga diplôme d'excellence. Yango moni e baclassanga parmi bameilleur balobeli ya mboka oyo. Pi Roger, mais ntango oyo oyaki Wenge Musica Maison Mère, okutaki basoldat oyo babandi deja kopanza sango oyo tokotanga nkombo ya Sankara de Kuta. King Tekila, nakuta King Tekila, Vero Janio, Bamerando, Badidier Dimenene, Sankara Wewa, Blaise Element. Ah, mais yo ntango ye boye génération moko na frère no Dani Mola. Oh, pour l'instant il ne fait plus partie de Wenge Musica Maison Mère, mais arrivé na bino na bino, parce que bobandaki nzela mo, yoki na mwa français, yoki na mwa lingala. Mais na part na yo, Pi Roger mwana mboka, baeffort, stratégie ya koloba na lingala oyo ezalaki kaka moyen oyo obulaki mpo epermettre yo os'impose na Wenge Musica Maison Mère, to eyaki kaka bongo, mais à travers fort na mosala na yo nde permettre yo Werrason na biso confiance, ozwa mpe na espace oyo ozwa ti lelo, okóma na valeur oyo bato to bayebi ozala nango na Wenge Musica Maison Mère? A rectifier, nga na ya nzela moko te na Dadi Mola. Ah, boya nzela. Nga na ya liboso ya Dadi Mola. Nga nde sikoyo nabenda Dadi Mola na maison mère. Ah, ok. Ouais, ntango ngai banome nga porte-parole ya Werason, nga nasala test. Nga naza porte-parole oyo teke ye ya pire petit ya vie na ye moko boye te. Ouais, nga nasala test. Moni bino yalaka te mamba test wana. Ouais, nga sikoyo ekota à travers nga porte-parole mpenza, vokoma porte-parole ya Werason na la zamba. Porte-parole, test osala ndeni? Kasi ti yango na explique yo. Na la zamba babengi nga, le roi de la forêt ayebisi nga: koma na lettre, okotisa na bureau. Nakotisi na bureau, bureau endimi. E ntango bureau endimi, le roi de la forêt abi il faut oleka na liboso ya public, public ajuge yo soki oza valable. Ocomprendre? Nde nayaki soki okoleka devant public na la zamba plein, na kati ya répétition, na kati en plein répétition boye, bamatisi nga, babengi journaliste Trésor Lumière, aye wana, atuni nga baquestion devant public. Nga soki on a défendre ba ndeti émission en pleine répétition. Voilà, na podium mpenza quoi. Bamusicien batelemi, donc bastoppe répétition, puis Roger osa test. Bato tu bavandi, bahéritier, balacoste, banani, bato tu wana bavandi, baozela soki puis Roger osa test. Puis Roger asali test, batuni nga baquestion, na répondre valable na bamusicien na bapublic, bato tu babeti maboko, nde natikala. Nde lelo epesa porte oyo efonga mpe Roger akota na mosala confiance ti lelo. Sikoyo ntango nga nakotaki, nakutaka génération moko ya ba garçon sexy. Garçon sexy. Nakutaka ba Peter Mbemba, nakutaka sœur na nga moko be, nkombo ekimi ye, ekimi nga, ekozonga. Nde sikoyo ngai ntango nayaki, nalingaki bango génération wana eleka, mpo ezalaki da génération ya kala. Donc namonaki il faut na créer ya ngai génération na nga. Peter Mbemba mpe. Nakutaka Peter Mbemba, bagarçon sexy. Nakutaka basœur na nga moko, nkombo ekimangaka. Sikoyo ngai deya na vision na nga, namonaki na bango deya ba génération mosusu, ngai kotravaille na bango te, badomine nga. Il faut soki ngai na créer génération na nga. Nde omonaki sikoyo nayaki kocréer Dadi Mola. Dadi Mola. Donc nde ozoloba boye, esike kodérange Dadi Mola te, nde ozoloba kocréer moto oya na ye? Ya kotokisa, ayebi ke nga mutu na koda ye masa ayaka maison, mais wana azalaki epa Manda Chante, je crois. Voilà, mais nde mpe na bwala sone bozala te bwabwa bato. Pire mutu na ndenge ya famille, mais na ndenge ya boulot, concurrence loyale. Ouais. Nde nga nabenda ye mpe, ye pa ya mpe. Nde soki tosali génération na biso, ye français, nga lingala, tala ndenge. Mais simbaki. Esimba, eza idéologie. Lelo mpe tokontinue yango na frère na ngai, donc masa na ngai Cédric Kinzonzi, Sediko. Sediko. Ouais. Mais Sediko ozoki epena te nde Dadi Mola, mais c'est bon quand même. Mpo totutanaka mingi te. Siko Dadi Mola nde tozali kokende mpenza, donc biso mibale mibale partout. Bovandi mpena boye mpena bopesa indusa. Ouais, Dadi Mola mpe tobanda biso mibale partout. Yango moni ezali bongo. Voilà, mesdames et messieurs, lui c'est puis Roger Mwana Mboka, mopanzi sango ya Wenge Musica Maison Mère. Mesdames et messieurs, oyo bino nyonso boyebi ce monsieur, comment il fait bien son travail, mesdames et messieurs. Puis Roger, tofongoli parenthèse oyo, mokili ezozela yo, parce que yo koma mpena, donc même tokozala clair, bato balobaka yo koma osala na mosala trop, même koleka frère nosanka, okoma na visibilité trop na média, oza présent, parce que moko oluke boye te. Mikolo oyo nana baprière to bani mona, oui, même à la télé il passe pas pour faire les émissions. Toluki toyeba soki un suspension, soki quoi, mais toyebi te. Est ce que Sankara na suspension na Wenge Musica Maison Mère? Non, en tout cas respect belé na ces grands soldats de Werason. Sankara de Kunta aza na suspension te. Donc eza ke Sankara de Kunta, hein, aza moto asali trop. Aza motu moko boye ape na besoin relève, hein. Relève. Soki alobi asala ne ba TV to akosala na ye, mpo aza mutuka, aza na bajeep, akosala na ye, mais atikela mpe biso temps. Na ndenge ya bonne. Na ndenge ya bonne foi, ocomprendre? Atikela mpe biso mpe bapi Roger mpe boyeba biso, ocomprendre? En tout cas c'est un bon, aza égoïste te, mais c'est pas dit que aza na problème moko, non. D'ailleurs aza na poto na patron. Na patron. Aza na poto na leader na biso, donc bazosala na ye tournée oyo baza na. Voilà, mesdames et messieurs, boki Sankara aza bel et bien na Wenge Musica Maison, mais aza na suspension te, aza na Europe na le roi de la forêt. Boyebi le roi de la forêt azolandela makambo ya concert oyo akobetela biso na 2021. Mesdames et messieurs, Zénith de Paris oyo, comme d'habitude tozwa ba double zénith, tozwa tout oyo, tozwa ba palais de sport. Toyebi comment le roi de la forêt asepelisaka biso na musique, na baproduction abetela biso na bagrand salle. Mpe Roger Mwana Mboka, boni relation ya Wenge Musica BCBG na Wenge Musica Maison Mère? En tout cas Wenge Musica Maison Mère na bandeko na biso ya BCBG, relation en tout cas normale, toza très bien, y a pas de souci, y a pas de problème. Mais eza na frère animateur ya BCBG na nkombo ya Jean Tamisine, atosala baémission moko boye oyo tokoloba, parce que mokili ezoyoka yango, amankaki le roi de la forêt respect. Bapose question par rapport ya le roi de la forêt osala featuring na Shai Ngenge. Arépondre journaliste oyo ayambaki soki le roi de la forêt mi kodiembela bamisi ya Shai Ngenge, parce que ayebaka koyemba te, Shai Ngenge ayebi koyemba. Edérange bato trop na émission ya Omba. Oyo ya chaîne tokotanga nkombo numérique, nayebi te soki olandaki yango to soki oyoki yango. Premièrement, aye moko moto otangi nkombo wana azoregretter fort lelo, azoregretter pourquoi bamvutaki eti na niveau wana. Azoregretter parce que aza musicien oyo le roi de la forêt appréciaka. Omoi so osali motu mabe, azongiselo malamu, epesaka mpasi na motema. Donc moto ociter nkombo Janta Missine. Oui, nasolaki na Blanchard Mosaka, ayebisi nga: "Mon frère, bolimbisa ye, biloko amelaka eleki makasi." Azoregretter ye moko, azoregretter bapropos wana. Pourquoi akoma eti na niveau ya envoûtement bongo? Donc ezaka bamvoûtement. Même ntango abimako libanda kuna, bayanki banga basali mwa. Lelo oyo akomi na pasi ya kotambola, lelo oyo azobima te. Biloko wana alinga yango lisusu te. Parce que omoni, lelo na Congo, na bandako nyonso ya Congo, il y a des werrasonistes. Donc soki bwana na famille 10, yebake 6 baza werrasoniste na bandako to ya Congo. Alors lelo garçon wana azokoka kotambola su te na nzela, mpo nzela nini naoleka te, baofinga ye e bamosuku tokake plus loin, babambe ata mabanga. Donc en tout cas, tosengi kaka na bato bolimbisa, bolimbise, parce que Blanchard Mosaka oyo azali chargé ya communication na bango, bazala na Roger Ngandu, alekaki, asengelaki ye pardon, asengaki le roi de la forêt pardon na nkombo ya orchestre na bango. Et je crois que edéranger pe te. Le roi de la forêt aza ambassadeur de la paix. Le roi de la forêt aza d'ailleurs kuta atiaka nde mpe makambo oka te, ocomprendre, atiaka mpenza makambo yango ka te. Vraiment, il y a rien. Il y a rien, ouais. Ah. Voilà, mesdames et messieurs, il y a rien. Allez-y comprendre bogi comment Pi Roger à répondre, vous savez, intelligemment nyonso na sagesse nyonso alakisa comment qu'il y a rien. Frère na biso amelaki oyo nyonso amelaki. Et puis il y a trouble. Esali trouble, alobi oyo nyonso akoloba. Donc BCBG na Wenge Musica Maison Mère baza na bango na problème te. Famille eza famille. Mais il y a des gens oyo bafani ya BCBG nde bazosepela te na featuring le roi de la forêt to soutien azoporte na Shai Ngenge. Ben, je crois que moto akosepela te, seki aza nde moto ya mokili oyo te, parce que moto ya mokili nyonso to alingaka basunga moto. Ndenge oza bongo, soki basunga frère na yo, osepela te? Non, sepela, ouais, basunga parce na difficulté. Voilà. Donc biso tu toyebi talent ya artiste Shai Ngenge. C'est un grand chanteur, c'est un grand musicien, mais peut-être aza na badifficulté ya koévoluer lokola bahéritier Watanabe, aza na difficulté ya koévoluer lokola babrigade Sarbati, lokola baseleo Scram, lokola bafere Chair de Poule, lokola baJDT, bakabose, ocomprendre, baebwalotin. Donc aza na difficulté wana. Mais bato balobi. Sikoyo Werrason, le roi de la forêt. Mosusu oyo toyebi le roi de la forêt na kati yo te, bana ne babimaka, esimbaka, mais eza na quelques bana mosusu baza na difficulté, le roi de la forêt asoutenir te, mais asoutenir ka chaîne. Yebisanga mwana nini na Maison Mère aza na difficulté? Yebisa ngai. Oyo aza so na Wenge Musica Maison Mère te? Oui. Oyo mokili ezolobela. Ouais, neti nani oyo oyebi ki aza na difficulté? Pesa te exemple moko. Tokoloba ta, pour l'instant tozala clair, moi Tade, moi difficulté eza moke, volonté moi. Tade auti kobeta na Istanbul, namonaki ye. Est ce que Shai Ngenge abeta Tade na Kisantu? Yoka Pi Roger, mwana mboka. Te, tosolola, tozala clair. Tade de Montrikil auti kobeta na Istanbul. Ouais. Na Turquie. Na Turquie. Mais est ce que ndeko na nga Shai Ngenge abetaki ata na Kikwit? Sikoyo na tala nyonso ye aza nango wana, est ce akosuka kaka abeta kaka na Wavila, aka na Debonhomme te? C'est un grand. Sikoyo azozanga mapapu yango aye pa papa afula tala te, le roi de la forêt, ocomprendre? Papa bibotabota, papa bibimisa bimisa, le professeur à université, ocomprendre? Mpo na université ya Maison Mère, soki obimi, il faut koma ministre. Soki okomi ministre te, ozanga kozala bourgmestre te. Ocomprendre? Mpo eza niveau par niveau. Na université ya Maison Mère, eza na bamosusu baa baministre, eza na bamosusu baa babourgmestre, bamosusu bachef du quartier. Donc mutu tu aa na titre au moins. Mais sikoyo baekole mosusu, bato batanga bango tu basisa classe, bachef de cabine, bango tu basala, basisa poste boye, bakuluna, ocomprendre? Sikoyo baa mpe na besoin ya vivre yango moi baya repa levi afula tala te, Werrason, le roi de la forêt. Donc Shai Ngenge sikoyo na minute oyo, talaka départ ayaki komona le roi de la forêt, na minute akomi na 3 jeep oyo kino mapamboli bango ekoti. Shai Ngenge aomi respecte oyo eloba nango masa na nga Fiston Etuko abi ete na mokili fo ozalaka na moto. Shai Ngenge, bato babosanaki ye, bakomi kobenga ye, akomi na valeur. Mpo nini? Le roi de la forêt afongoli les portes. Alors pourquoi bato bamona mabe? Mabe eza soki lelo baaider moninga. Voilà, mesdames et messieurs, donc le roi de la forêt, leader option celui de partout, c'est un leader oyo apesaka artiste notre chance. Yeba musala na yo, afongolela porte, za motema pembe. Akangelaka ba artiste motema te. Donc allez-y comprendre, ça n'a rien à voir avec Papa Chéri. Eza aide artiste, le roi de la forêt, c'est asala na ba artiste nyonso. Donc voilà. Puis Roger mwana mboka. L'artiste Koffi Olomide a kokufela maman na ye, maman Ami. Mais absence, c'est le roi de la forêt na Wenge Musica Maison Mère elobami trop sur les réseaux sociaux. Est-ce que ça veut dire quoi, le roi de la forêt amonaki te na matanga? C'est simplement bon, ezalaki d'abord question ya temps. Biso toza na makambo mosusu tozosala. Et deuxièmement, nga nazala clair, yebisanga problème nini Maison Mère ezwa oyo omona présence ya président nango otangi nkombo ata équipe na ye. Tiana wana réfléchir, matanga yetu oleka ya Masdg Mampata, matanga yetu oleka ya ADT na Ondire amonana te, namona te. Mais est ce que azalaka mpe na King? To réfléchir ensemble. Tokufela bato ebele na Maison Mère. Tokufela papa Nico Bwankongo oyo bango aida bango tout na makambo ya musique. Papa Nico Bwankongo, noko ya président Werason, atravaille na Pepe Kale, King Kester Mene, ya Papa Wemba, Koffi Olomide, bato nyonso ti papa Rochereau Tabu Ley akufa. Baoyo baya tomona absence toujours ya bato bayaki te. Toye kokufela Werason, aye kokufela papa Kifaya, papa na ye oyo abokoli na kati ya Bakinshasa awa. Baoyo bayaki toujours absence. Werason, le roi de la forêt, akufeli bato lokola ba Ige Kitambala, akufeli bato lokola ba ADT Yanki Mpui. Madame Werason akufeli mama aboti ye. Totena mpe motu rigueur te. Baoyo baya te, baya te. Baoyo mpe baya, topesa bango merci. Tolobela yango mpe te, tokomisa mpe problème te. Ata mokolo moko mpe te président Werason aleki na TV, aleli, baye te, alela te. Po mwana mobali alelaka, alelaka te, ocomprendre? Eloba Werason, mwana mobali alelaka, alelaka te. Mais c'est comme si eza ndeti nakobi yango vengeance to boza na bino clair, olakisaki comme si Koffi Olomide mpe ayaka na matanga Wenge Musica Maison Mère te, bino mpe boyaki na bino te. Bah oui, eza normal. Ye ayaka makambo ya Maison Mère te, de quoi biso mpe il faut tokeka bamakambo na ye. Azala moto aza ambassadeur de la paix, aluka ne kimi akoki mpe kaka se compatir na. Problème eza te, ezalaki mpe problème ya temps. Nayebi soki premièrement eza problème ya temps. Oyo bato bacomprendre de partout que c'est clair, le fait que Koffi Olomide ayaka matanga ya Werrason. Te, wana selon Pi Roger, selon Werrason te. Wana réflexion ya Pi Roger, ya Werrason te. Président nanga Werrason de père ka juste ndeti bon. Président nanga Werrason aza na réflexion na ye, aza na idée. Le roi de la forêt, donc akotisi esprit, akotisi manzaka donc. Mais neti nga Pi Roger personnellement, nga Pi Roger personnellement, nakenda bamatanga bato na komba Werrason, nakenda koreprésenter Werrason te. Nakenda te mpo nga mona mona eke président na nga wana ayaka bamakambo ya Maison Mère te. Oza même na difficulté otanga komba Koffi Olomide. Président Koffi Olomide ayaka makambo ya Maison Mère te. Makambo nyonso Maison Mère ezwa ya pasi. Même aza na Kini. Même aza na Kini, aya te, tomoni ata mokomo te. Alors pourquoi biso mpe tokende kaka? Non, nga nazalaki na nga na temps te. Voilà, mesdames et messieurs, allez-y comprendre, tous comprendre que oyo mwana mboka répondre mpona question na biso ya matanga ya mama Ami oyo abotela biso Koffi. Mais ce qui est vrai, toleki na batv, toprésentaki bacondoléance, bureau na biso ekomelaki message de compassion. Vraiment, de loin tozalaki de cœur, mais koya nde boye te. Mais puis oyo système oyo ya bacomportement ya bagenre ya boye, moninga akufeli koyaka te, tokeno camp na musique na biso ya Congo oyo balia nde tose comporte vraiment boye. Oyebi, dans la vie, moto mokili econsidéra lokola adversaire ya Werason eza kaka président JB Mpiana. Ouais, si, là c'est vrai. Bato moto ke mokili donc bayebi mpenza ke quand on parle Wera, côté mosusu otala JB. Mokili endima te ke bato wana mibale bakoki kose retrouver na ntango ya pasi. Mais curieusement, président JB Mpiana, na bapasi nyonso ya Werason, il a été toujours présent. Curieusement, na baproblème nyonso JB Mpiana, Werason azala toujours présent. Pour dire quoi? Bolingo eutaka na motema. Na babouche. Ocomprendre? Bolingo ya solo ezalaka na motema, ocomprendre, hein? Pour dire que en tout cas côté wana, vraiment nazo remercier président Werason ndenge asistaka frère na ye na ntango ya pasi. Nazo remercier mpe président JB Mpiana, ndenge vraiment azanga te koassister Werrason na ntanga mpasi. Oyebi matanga ya mama pasteur Sideji Mapata, président JB Mpiana ya 3 heures, on dirait autaki voyage, donc kouta uta voyage, mama aye. Vraiment. Donc mbala moko aye kokabola mawa na famille. Président Werrason abukani, asali accident, abukani, moto ya liboso après frère Patrice, président JB Mpiana na babouche da lipapa. Osanti ke on dirait alalaki ntango ayoki kaka sango, donc aye mbango. Donc côté wana vraiment, papa chéri, en tout cas biso bana maison mère, respect. Voilà, mesdames et messieurs, là c'est Pire Roger Mwana Mboka. Oyebi Mwana Mboka soki azoloba na lingala oyo, message eza capté de partout. Il parle ça bien, il parle ça dans norme ndenge lingala mpenza baya bakanza wana. Donc Wenge Musica Maison Mère, Wenge Musica BCBG, pas un problème, c'est juste frère na biso. Yoyebi kaka soki biloko bamelaka nde esalaka mwa oyo esalaki. Abungaki. Ça n'a rien à voir. Mosaka alansaki message, asengaki pardon, apardonner par rapport ya na nkombo ya BCBG. Na nkombo ya BCBG. Doit aller comprendre. Puis Roger Mwana Mboka, bato batala mikolo na batv, nazo comprendre te soki Roger okomi moto ya frère na biso bongo, travaille na comment apelaka chaque Congo artiste à danger, okomi kolobela makambo ya bato ya maladie, baproblème, c'est quoi en fait? Okomi otravaille na chaque Congo, quoi? Oui, totravaille mpe na Chaka Congo na cadre ya Asbel Artiste à danger. Ah ouais. Moni eloko eleki bolingo eza te, na toloba ngo ati bolingo, il faut ezala bolingo ya solo ya motema. Chaka Congo, c'est un papa en tout cas oyo abimisa idéologie moko boye ezala te. Artiste à danger. Artiste à danger, kolobela kaka, koplaide mpo na baka ya baka ya bato. Bato. Alors ntango namonaki azoplaide mpo na ka ya artiste comédien Murumba. Mulumba, ouais. Murumba mpenza, caporal Murumba oyo ya Le Trio d'Asufa. Bazalaka misato, bakendaka tourne na Abidjan, mibale bakufa, atikalaka ye moko. Ah ouais. Sikoyo ndeko aza na badifficulté ya kozonga mboka, alingi azonga mboka mpo azovivre vie moko précaire kuna. Aza na badifficulté, azozanga kuta ata telefone ya azolase pamba. Mais po azonga kaka mboka. Azozanga ata billet ya kofuta mpo azonga mboka, mpe awa na kati ya mboka aza mpe na esika kofanda te. Oh là là. Yango wana abengaki, ayaki epa Chaka Congo mpo Chaka Congo ameka mpe kolobela ye. Ntango Chaka Congo abeteli nga projet yango na bidon, tosunga ye. Nga sala nazalaki moto ya mbongo, nalinga natiele mbongo wana, makambo nyonso to wana pour ke aya. Mais lokola nga naka na maloba, oza mpe na bato ya mbongo, oyebena na bango. Lokola bafrançais baba, une belle femme donne seulement ce que c'est qu'il a. Ce qu'il a. Donc voilà, yango nga na opesaka oyo nga naza nango, maloba koleka na batv, kosenga na baprêtre, baprêtre, bato bayedaka biso, ba culturel. En tout cas Asbel Artiste à danger en partenariat avec ITPC, hein, donc Association des artistes et comédiens du Congo, vraiment na famille ya caporal Murumba, toza koorganiser retour na ye. Tosenga na bino botya en tout cas biso poids. Azozanga billet, logement, azozanga moyen de vivre awa na Congo, parce que ça fait 34 ans depuis akenda. Bosunga biso, hein? Baartiste 34 musicien, 34 ans, baartiste musicien ebele bobina babiloko ya Murumba. Namona mpenza El Maria Fally Ipupa, hein? Abeta mpenza biloko ya nani, ya caporal Mulumba. Caporal Mulumba. Fally likapo ya kotina yango kaida, abeta yango Trio da Sufa, okomba. Namona mpe Shetani, ah, papa Hervé na Double Zénith mpenza akota biloko ya Trio da Sufa, kaneton à l'aise ma okompa. Baartiste mpe ebele bobetaka babiloko ya Trio da Sufa. En tout cas bokotya mpe loboko mpona boaider ces grands artistes azonga mboka. Et par là nazomona bato lokola bated Tendai Maboko Bank, par là nazomona bato lokola le patron Bogos Abed Achou. Namoni kuta aide moyibi, mwasi mo ayibaki boye, ya aide ye, apesi ye mosala, ocomprendre. Naomona bato lokola président Eric Mandala ya mama Maria Piron. Nazomona Fondation Widal ya papa na biso Guy Lwando Mboyo, le grand baleine. Bato ya bien baza, bato ya motema malamu, ba MDD Business, Fiston Ituku, boza baprésident Clément Yochi, bana ekanga, boza ebele, bato ya motema malamu. En tout cas bosunga artiste ya danger na projet oyo tosalaki. Caporal Bulumba azonga le 27. Topropose azonga le 27 décembre oyo, parce que tofete na ye, afete Noël kuna, mais tofete na ebona nde. Donc vraiment oyo to alingi acontacte biso, akocontacte na nzela na nga Pi Roger, na okomisa yango na qui de droit pour que. Ezala bien. Mais puis ozobanga te na ndenge ke balobaka eloko ndeko na biso wana asalaka Chaka Congo. Ah. Bamessage balasaka, bambongo azwaka ya koma moko kolia bambongo bamotraite mwa neti mwa. Te, wana eza makanisa bato ya mokili balingaka kodécourager ka likambo ya bien. Voilà. Lokola Chaka Kongo mipesa na ye kolobela bato, koplaider mpo na bato. Batindi bongo pane ya moko asalaka mwa boye toto magui. Non, Chaka Kongo atika kolia mbongo ya motu te. Bango nde bato yango nde moto badeviaka ye. Ebele ya bato ya ede badeviaka ye. Est ce que okocomprendre que Chaka Kongo moto asalaki Venga Dios atelema? Venga Dios awa na Kinshasa babwakela ye mbasu. Venga Dios azali na mama ye mwa moto aokipe, aza tata sans fois azozanga Venga Dios. Mais Chaka Congo alobeli, atiele makelele, aplaide ti ancien chef de l'État, président Joseph Kabila, azwaki Venga Dios en charge, atie na Ngaliema na charge présidentielle. Batraite Venga Dios kitoko. Venga Dios azongi kitoko, tokumisi Nzambe. Mais lelo Venga Dios ata sengela pamba sa atindela Chaka Congo ata merci ke ndeko, merci nde otiela nga makelele. Non, nkondo papa Lutumba, que son âme repose en paix. Chaka Congo moto abimisaki projet ya 20 ans ya Lutumba, carrière esalaki 40 ans ya carrière ya Lutumba. C'était projet Chaka Congo abimisi, projet ke mokonzi ya mboka ayamba papa Lutumba, aremettre guitare. Mais jour baoyamba ye, badevia Chaka Congo, batika ye. Mais ye moto afungolaki makambo wana. Bato ebele baka ebele, bato ebele bazala na mpasi, azosouffrir, aleli. Chaka Kongo alekele na batv, ya koleka TV eza mpasi. Moto akoleka énergie koleka na batv, makelele, kotielo makelele, bato batieka, bakonzi batieka, basungi yo. Ntango bakopesa mbongo, odevie moto wana. Parce que ntango lelo yo okoti na makambo oyo, yo baintérêt no penani, parce que tosala lelo nyonso avec intérêt. Mwana mboka bayebi lelo na makambo nyonso osalaka to, mais okomi so kokota na association oyo bato nyonso bayebi artiste ya danger. Mais avantage ya mwana mboka ekozala nini na kati wana? Bon, nga nakoti te, mais nga bakotisi nga. Chaka Kongo abengi nga natya ye travailler ensemble na likambo na ye. Mais intérêt na nga eza kaka bolamu ya baninga. Bolamu ya baninga. Mpo nga da Nzambe esi apesa nga oyo akopesa nga. Puis Roger, mwana mboka na nanga mobola te, nazanga mwa 100 francs na nga te, nabikisa famille na nga bien, parce que je travaille na Wenge. Wenge, on me paye mon salaire très bien. Wenge toza na baavantage, na voyage mpe naza na avantage partout nalekaka, nazangaka te. Bato vraiment koapprécie nga mpe mwa eloko ezangaka te. Donc naza na temps te ya koviser l'art côté na makambo, mais nazosala yango par amour, amour du prochain, kolinga bolamu ya baninga. Surtout so oza mpe artiste oyo osala makambo abi osepelisa nga, en tout cas likambo nono okotonka. Mpe Roger, mwana mboka, bato bango bayeba yango, ozalaka manager ya Marguerite, basport osala bango. Ouais. Temo ofutelaka to olaka loge awa. Ouais. Hôtel Marguerite, libala na nga na Hôtel Marguerite ebandi lelo te. Ebandi depuis kotongama nango. Mpo nga na vérité mwana Barumbu, nga na mwana Barumbu ya ntongo quoi. Hôtel Marguerite ebandi kotongama, biso tomona, biso baoyo toyaka totalaka, ah, chantier mo eza. En tout cas, j'ai trouvé que non, papa na papa kolo Marguerite vraiment azalaki papa moko gentil. En tout cas, que son âme repose en paix. Azalaki papa moko gentil, il était bien sympa, oyeba te ke ye nde kolo masolo. Alors nabandi mpe kovanda na bango mwa trop, natali bolamu na bango eleki mingi epa na nga. En tout cas bayedanga na makambo ebele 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 e namoni mpe cadre yango eza bien. Très propre aussi. Yango moni nakotisa mpena na baaffaire yango e bango mpe bareconnaîtra nga, barespectaka nga, bapesaka nga valeur, nga mpe nazongisela bango valeur. Yango moni en tout cas nayebisa bana Poto boya na décembre ndeti Pauline Soda na minute aza na avion, yo mpe olobaka okezwa motu moko na avion. Masamba. Nga sikoyo yanga mpe Pauline Soda na minute aza na avion, bakomi déjà bakota bagambi banini donc. Loge nawa. Te, donc baya koloja mpo awa bamimi Chikeva bavanda awa. Awa batedi Monzele bavanda awa, awa baraoul Itono, le prince de diamant, bavanda awa, bato nde na nde bavanda. Tala sala oyo tozali kitoko avec gérant nango, gérant Patrick Kasereka awa, baboss Kasero bavanda awa, ba le boss Paul Kambale bavanda awa. Donc eza esika mo cadre moko kitoko. Donc rien envier na bahôtel oyo baibis na Paris, rien envier na bahôtel oyo neti oyo ezalaka na ba Los Angeles kuna ou bien na baCanada. Awa tuti ye awa mpenza okuta mai ya moto, mai ya malili, awa mpenza mai ya tiède na Hôtel Marguerite. Et okomata pe na étage, okomata makolo te, sincère, jusqu'à cinquième niveau. Awa piscine yango ti awa courant ekendaka te, ocomprendre yango mpe. Eloko eza so grave awa mpenza, donc wifi ofele. Donc so oza loge awa, wifi ka ndeti wana poto. Yango omoni, nayebisa bato bayavanda na hôtel Marguerite, eza yango mpe moins cher. Bato babangaka, bamonaka hôtel mwa luxe, mais kota na kati boye, moins cher. Puis Roger, mwana mboka, il y a des chansons oyo ebimi, ezocircule na mboka. Fally Ipupa apesi biso message, Ferre Gola apesi biso Regarde moi, Héritier Watanabe apesi biso des autres. Tu as eu le temps ya koyoka bachanson wana? En tout cas, nazwaki temps te. Ozwi temps te, otikaki koyoka yango na nyonso misato wana? Te, nayoki te. Oyoki te. Oyoka te. Ni mpe Roger, mwana mboka, oyo oza na barumbu, oza na environnement ya baboite, baterrasse, oza permis koyoka yango? Te, nayoki yango te. Oyoki mpe na moko te? Te, nayoki ata moko te. Yo kutu moto apprendre nga. Mwana mboka. Wa. Yo moto ya ville. Non. Okenda na baboite, Désolé ezobeta, message ya Fally Ipupa ezobeta, Regarde moi ya Ferre Gola na Robino Mondibu atie goûte au générique. Te, nayoki te. Puis Roger, mwana mboka, barelation na yo personnellement, puis Roger, na baartiste ya Wenge Musica Maison oyo balongwa? Ce sont mes frères. Ce sont mes frères, vraiment. Tant tokutanaka, ezalaka ambiance ya bonne famille. Ce sont vraiment mes frères. Kociter baartiste oyo balongwa, oyo soki okutenda bongo ozala ambiance. Baza ebele, bango tout. Tout oyo oyebi ka longwa, sauf Lacoste. Lacoste nde, en tout cas, ata penga mbote na opesi te. Ah. Opesi mbote te, pourquoi Lacoste? Aza impoli. Lacoste impoli? Aza impoli. Kaka ya respecter Werrason te, donc apesanga kutu mbote nete se tokutani. Puis Roger, ozobanga te? Non, obanga ni ye. Ntango aloba biloba na komba Werrason, abangaka. Mais ça Tango fait, ya loba ça fait longtemps depuis Lacoste oyo alongwa Wenge Musica Maison, mais ça n'a rien à voir kuya koloba makambo Lacoste akoloba mabe ya Kasi yo tuninga te na bamusicien oyo balongwa, soki natanga ba 8 ans. Nayebi soki bango nyonso tout, en tout cas, part ka sauf Lacoste, apesanga mbote te. Se tokutani, apesanga mbote te. Mpo ondima te? Mpo na koyokisa soni so apesanga mbote. Mwana mboka. Wa. Boye mwana mboka alobaka te, mais soki osiliki, osilikaka makasi. Ouais, parce que Lacoste, c'est un ingrat. Nakutana naye na Kikwiti, azangi transport. Oh. Natindi epai ya membre na biso ya maison mère moko boye, akei kuna, bapesi 500 $. Azongi Kinshasa, aye kofinga Wera, aza na voiture te. Nakutana na Kikwiti, oui. Ngai nazali na mission de service na Kikwiti, nakutana na taxi, ye na taximan bazoswana mpo na mbongo transport. Mais je jure, je te dis la vérité, tokutani, aleleli ngai: "Ah, Roger, tala nano makambo, ah, nde naza ampiaka ampiaka, ah, yebisa ya comprendre kaka, toke kini na kofuta, na ozanga kaka te na kofuta." Ngabia nasolo na chauffeur, nayebisi: "Bon, excuse noko, mona mutu boye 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 boye." Na otanga kombo te. Na Kikwiti akei mpe, nayebisi moto yango sikoyo mpe azali, kende kuna sikoyo. Akei, bapesi mpe la mpona kombo ya Werrason. Mais aye na Kinshasa, abandi osala baémission, azoba buzoba na kombo le roi de la forêt. Esiko moto abongo, nga akopesa mbote te. Bayebaka ke bango na carrière na bango basali Werrason te, mais Werrason moto asali bango. Là, c'est vrai. Parce que 15 jours omona Werrason na baclip na bango, mais bango nde moto base retrouve kaka na baclip ya Werrason. Donc il faut être dans la vie, il faut ozala peu moins gentil, il faut ozala reconnaissant. Mais est ce que eza te parce que bamusicien Lacoste baza na Wenge Musica Maison Mère ata 4? Bamusicien na ye nini? Bango to bazala pépinière ya maison mère, nayebi yango te. Ce sont des pépinières ya maison mère. Michigan. Bango to bazalaka bana wana oyo ozotanga nkombo, baa na besoin carrière na bango ekende liboso. Sa bamoni esika bazali ezosimba te, baza libre ya kolongwa, koya esika mosusu. Yango peut-être dérange à Lacoste ti sikoyo. Mais non, c'est aza incapable ya kozwa mosusu, parce que Werrason, oyebi combien de génération elongwa? Si. Ye mpe alongwa epa Werrason. Est ce que Werrason atena bato rigueur mpo ye alongwa? Non. Werrason na format mosusu, bagénération de génération. Soki ye mpe aza capable, aza musicien, soki musicien azalaki kotravaille na alongwe, ake kote mosusu, zwa mosusu. Eya lokola mobali, soki okabani na mwasi, eya shamimu, soki okabani na mwasi, zwa mwasi mosusu, continue vie. Donc soki okabani na mwasi, donc okomi ngambo, oyokeli mokili momba kanda mpo okabani na mwasi. Non, ata oto film ya Yezu mpe esilaka. Mwana mboka. Wa. Héritier Watanabe na Désolé, le fait que yo olandi yango te, nga nazo Alobani na kati wana, ngai nayebi kazala mayele. Kota parti moko boye asengaki bamama pardon, désolé, asengi mpe mama CDJ Mampata désolé pour tout. C'est sa par maman. Rapport à ça aussi. Ah, désolé yango, désolé yango ezaki asengaki bapardon. Ouais, parti wana asengi pardon, oui. Donc mpe contexte ya nzembo yaka désolé, donc pardon na nyonso oyo asala ya mabe, tout nyonso toyebi. En tout Mais cas, il a cité aussi le nom de mama CDJ Mampata, désolé pour tout, mama CDJ Mampata. Il faut t'envoyer ta moitié pardonner. C'est un homme vraiment na mokili eza, il faut savoir kosenga pardon. C'est vrai. Un homme mature, c'est quelqu'un qui sait demander pardon. Comme Héritier Watanabe. Ouais, il est vraiment mature. Ayaki mpe matanga ya mama CDJ Mampata. Non, moni. Après, depuis Héritier départ ne ezalaki mwa genre na Werrason. Héritier, nga nayebi ye, c'est un Vanda na ye jeune. Trop. Na motema na ye, Ah ouais. azala sage, azalaka bien, mais azalaka na problème entourage. Entourage. Mo baentourage ya bamusicien mingi nde baboma bacarrière ya bamusicien. Ya yo oza danger, yo nde prêtre, yo nde. Sikoyo soki oza artiste moko boye, olandi mopepe wana, okoki mpe koperdre Osali trop idéologie na yo oyo ozalela. Mais ngai nayebi ke artiste Héritier Watanabe aza artiste moko très intelligent. Très, très intelligent. Aza na talent, aza na carrière molai, tu vois, aza mpe na carrière molai. Lobi na landa kutu nzembo nde moko boye esalaki nga su plaisir, hein? Nzembo nde moko boye. Donc, désolé, olandi te wana ndolandi. Mawe etondi motema, mbula na Wana ya mapata. kala ti. Mbonge na ebale, dadi Kimberni uta nabelaka boko na Wana nzembo bamure. nolandi. Nazangaki moto akopesanga libongi. Piroger. Mokolo ya mariage ya biso elingaki ezala esengo na mobu nyonso. Nalandi yango. Wana le roi de la forêt, non, posé le roi de la forêt. Nalandi maloba nde mwa aloba: "Si t'aimais est une erreur, je ferai cette erreur toute ma vie." Mokonzanga bapiroge osenti aza maloba moko bien, alobaka bien na banzembo. Aza mayele. Aza mayele vraiment. Mesdames et messieurs, allez-y comprendre. Lui, c'est Piroger Mwana Mboka. Mopanzi sango Wenge Musica Maison, mais allez-y comprendre. Et par là mpe nazoprofite ndenge otangi kaka ye, nazobisana bafanatike na biso ya Lwanda, ah, baclarita Musangalala, bacordon Manda, eke staff Wenge Musica Maison Mère ya Lwanda na staff Héritier Watanabe ya Lwanda. Question wana, ouais. Toza na match ba Match match amical. moko amical. Eza le 20 vraiment décembre. Le 20 décembre, match amical moko eza na Lwanda. Loi. Ouais. Okobendela biso. Match amical moko eza na Lwanda wana, okopesa mpe kaka na ndenge ya montage ebima nango bien. Osali nango. Donc Donc, bafana Maison Mère bozala wana, vraiment eza match moko ya famille quoi. Mais eza lokola mpe bafaçon moko Héritier Watanabe bazoka réconciliation na devenu le roi de la forêt. Déjà azala réconcilié déjà. D'ailleurs kutu bazala mpe na problème te. Aucun jour namona le roi de la forêt atenir bapropos mabe mpo na mwana na Héritier. Mwana Héritier oyo alinga mingi. Aucun jour mpe namona te Héritier comment atelemi aloba mabe mpo na le roi de la forêt ou bien adépasse baparole. Mais ezali eza kaka bastaff biso na biso, kaka bastaff tozali kotirane par rapport à ndenge ezalaka. Mais en tout cas, ça fait partie ya passé. Puis Roger, Obosana yango déjà. Bato bayebi depuis mwasi na ye oyo obala akufa, okoma célibataire, olingaka lisusu te mama pembeni, Puis Roger. Non, eya question ya temps. Question ya Eya temps. question ya temps, oui. Babalaka te mpo na kaka kosepelisa bato bamonaka obali. Non, nga nasalaka makambo. Parce que yo moko okataka mwana moko wana. Nga aza ba misato. Kasi Moi, je suis mère père de aza trois te. enfants. Otikala noka bongo. Nalobiki natikali kaka bongo. Te nde bato Non, balobaka nayebi te. soki c'est question de temps. Voilà. D'ailleurs wana eza baaffaire privé nde Si. nobimisa wana mamanga privé. Tosolola na biso kaka parce que mokili beyebi ke oui, opeta épouse na yo mama. Ben oui, mama Nespe, mama Fifi Bokola, que son âme repose en bato paix. Tu bayebi de partout basalaka. Ben, esi eleka. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Lui, c'est Puis Roger Mwana Mboka, Mopandi Sango, ya solo solo, ya Wenge Musica Maison, mesdames et messieurs. Puis Roger, tu combines sur Kabon, tu as deux ou trois questions, tu chutes na yo. Le roi de la forêt, ba programme na ye, oh, eza na mikili ya poto, c'est comment pour l'instant? Le roi de la forêt auti Suisse, azalaki na mboka ya mama Astrid Mambweni, donc bayambaki ye kitoko, elekaki très bien. Sikoyo azongi Paris mpona kosala mixage ya le roi de la forêt azopesa biso eloko mona suka mbula awa. Le roi Donc de la forêt. Acoustique, le roi de la forêt opesa biso meilleur acoustique, ocomprendre? Faut beta acoustique. Le roi asi abeta, donc acoustique ezobima lobilobi, le meilleur acoustique boyoka yango, parce que Sek Bidens Monganga azalaki wana, ya Blaise Mosikasika azalaki wana. Donc makambo ya bien eleki wana, tokozwa yango. Déjà mixage ezosalama et le roi de la forêt azokita Kini mpo na Kini mpe awa déjà Maison Mère ezotravaille. Tokozwa générique na nzembo moko oyo tokofete nango bakala ti awa na bafin de l'année. Donc le roi de la forêt mpe azoya mpo tozokɔta directement na des préparations à Zénith, voilà. Akozonga avant le 25 to? Donc avant bafete akozala awa, akozala na biso. Pi Roger, mwana mboka. Ouais. Lelo oyo musique ekomi partage, oza mwana mboka oyo osolaka na presque bamusicien to basepelaka na façon ozalaka. Bien sûr ozalaka na le roi de la forêt. Musique ekomi na mwa g moko boye. Ferre Gola azalaka na petit na ye Deplick Pomba Nuance. Depuis so azoleka baémission, alakisaka mpenake wi wana vie na nga Ferre koto Robinho Mundibu alakisaka vie na ye eza Fally Ipupa. G wana na musique eko apporter mpe quelque chose etant que yo mwana mboka ozalaka oyebi musique nde ezo évolue to eza mwa baje moko boye oyo ya ndenge kaka ya polémique ekoportele biso eloko te na musique congolaise? Mpe Roger, mwana mboka. Il faut zwa temps ya kotuna bango. Nga na Pi Roger, mwana mboka, nga alobela Werrason. Ah. Donc jour okutana na bato, otangi bakombo wana nde peut-être otuna bango so eza bien ou bien eza mabe. Mpe Roger, mwana mosika, miso oza trop réservé na kotanga même kombo ya bafrère na yo oyo nyonso wana natangi bakombo. Oui, parce que j'coûte trop cher. Puis Roger, mwana mboka, j'coûte trop cher, hein? Ah ouais. Mpo natanga kombo, nobiki kotanga kombo ya moto akosala marketing. Ah ouais. Ah. Mais Lacoste otangi no facilement kutu. Te, mpo nakebisi ye apesanga mbote te, na bandeli yango esu jour akutananga. Osunga ye. Apesanga mbote opesa te. 500 $ olukeli azanga te. Wa apesanga so mbote te, nga alinga bengra te. Si ingratitude est condamnable. Wa. Mpe Roger, mwana mboka, Griffe Futeli yebo akenda babe na tuna yo. Ah, Grevi Futila Lie Bozola Mbwa aza na Paris actuellement. Mobala mama Lili Nzumba aza na Paris. Vient wana edanga trop. Vient wana mpenza Grevi Futila Lie Boto kobosanaka ye te. Puis Roger, Aedanga mwana mpenza mboka. trop. Ouais. Zola Mbwa. Ah, donc en Singa tout cas Mfumbwa. Singa Mfumbwa, donc Zola Mbwa, napesi bambote ebele. Aedanga trop. Ye moto asombanga, atindelanga mbongo nasomba cercueil ya kokunda madame na nga. Vraiment meilleur souvenir. Nabosanaka ye te. Eza ye, eza président Chic Bazola comportement. En tout cas, eza ve na biso nani, ah, oyo azalaka na Lemba. Mwasi na azalaka tobanda obenga Aigle Jaune. Ve na biso mpe ya Lwandaka bazalaka balors boye. Kombo ekima ngai. Mamadou Arisho. Mamadou Arisho. Mamadou Arisho, mobala Bibi Chamala. Bibi Chamala. En tout cas Wana nakobosana asololaka ye te. bien. Ye Na Mamadou Arisho. Badonis Katendi na Lwanda, bato lokola ba président Desi Kabush Sport. Mais mpe Roger, Bayedanga. balobaka bino bapanzi sango totia bamisi, totika biso na bapresse chroniqueur, natiaka en général apo te, natiaka bino na kaka bino mo te. Moi soki moto aprêtre mo azalaka na moyen kopesa ta mwa so akiti bobosanaka. Est-ce Pi Roger personnellement ozala na ka wana te? Te, nga na kana te, nga bato na ba bato na ngai. Ata neti mwa bese mo reconnaître ka ya nosola bien. Na bato na ngai, ngai bato na nakobosana bango te quoi. Donc ngai naza ingrat te, nalobaki ngai nalinga ba ingrat te. Donc yango ngai moko mpe na boya nazala ingrat. Wana okabila te matika obwakaki lisusu te. Te, soki na bato lokola bave na ngai lokola bato double boss Bosco Sakata. Ah ouais. Ba boss Adonis Katende nalobi bon mingi mpe ezala nini, tozotise mpe barelation ya sika. Ya sika. Bato wana mpe sikoyo bango mpe babengaka biso esusu te. Bato mingi sikoyo ezala nini, soki amoni mikolo wana aza na lare te, aobengo te. Abengo te. Bato wana bakanisa relation na biso ezalaka ya lare. Ya lare. Ok, non, tokoma mpe famille. Mais bo habitué bon tia bongo yango ekoma bongo so obengi bo amonaka misu likambo ala. Non, benga benga petit no pesa ata mbote. C'est ça, petit bien. na namona okala. Oh, si, si. O comprendre, benga ndeti Maluma avoka asala yango. Maluma avoka après que tobengani mpe makambo alare te, tobengani mpe kaka. Bosololi normal. Normal. Serge Makila tosolola mpe makambo kaka alare te, mpe tosololi. Donc e conseil na opesa baprêtre, bato biso tobwakaka. C'est aussi vraiment important aussi, Pi Rocher. Boyebaka biso na bino ezalaka mpona mbongo te. Ya Wili Musheni asala Koda yango. Mboka, ouais. Asololaka na ye ata mbongo te. Donc eza ke non, ata mbongo te, benga ndeti boss Seke Mwadi. Seke Mwadi. Boss Seke Mwadi. Donc bobengaka mpe biso, mpe se tobenga bino, boyambaka mpo mingi bazalaka soki amoni kaka appel ya moto ya TV Ayamba ya te. star, eza Ayamba. mwamba mbongo. Mwamba mbongo. Akosenga akela mosu nalingi napesa kaka bonjour. Bwakaki ntango mobenge baoyamba te. Oui, na mosu nalingi nayebisa ye ke non, nayoki bazotonga yo awa. Voilà. Mais ye ntango amoni kaka appel ya moto ya TV, ah, na mbongo te, ah, nakoyamba te, non. Dave Jelo, nzete ya mbongo, napesi yo bambote ebele. Bato tu boyedaka biso, boyebake biso toconsidéraka bino famille, ezala makambo mbongo te. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Puis, je suis na bosanaki eloko otuno pour lancer message oso na bosanaki. Te, en tout cas, eloko eza nango te ya Piroger. En tout cas, na senga na bato bas'abonner na chaîne na ngai, Pi Roger TV officiel. TV officiel, ouais. Pi Roger TV officiel eza chaîne na nga. Donc motu to alinga soutenir nga, okoti na YouTube, obeti Pi Roger TV officiel, osoutenir nga, eza loko okabeli nga mwa 100 francs. Merci na bino to botala ya biso. Napesi mbote na bino tout na yo. Ba joyeux Noël, bonne année na bino tout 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 botala biso. Le boss Alex Cass Leton, ve nanga Gauthier Mascotte, ingénieur de banque, les amis de Pi Roger, Alain Bitika na Belgique, Selem Fumu de Parigo, les amis de Pi Roger, nazomona bongo John Ekofo Aigle, nazomona bongo mama présidente Balbine Ipanga, Clovis Balombo, Djemana Tango Fort, soutien total. Bino tout, bah, les amis de Pi Roger, vraiment je vous aime beaucoup. Ba Angelane Moulenda, ba Ornella la Suprême. Nalinga bino mingi mingi mingi, tozala toujours ensemble. Staff nanga à Lyon. Sœur nanga Zuzu Senga, na sœur nanga Mère Adam. Tobosani peut-être Shell dans Tsukula, bino tout vraiment bozala bien quoi. Que la paix du Seigneur règne avec nous. Sombele suka bisanga, bolobo suka bingwele, maluku suka Kinshasa na comme na suka basango matemo mboka Werason pour mokoma lelo, numéro nanga eza +243 998 12 30 62, +243 9 98 12 30 62. Obengi Pi Roger, naza dispo. Merci yaya. Voilà, mesdames et messieurs, Lucien Piroger Mwanamboka, Mopandi Sango Oyo Toyebi, il était là, bel et bien notre invité de cette émission Info Perso, mesdames et messieurs. Il a tout parlé, tout propos tenu dans cette émission, ça n'engage que mon invité. Mesdames et messieurs, abonnez-vous massivement sur Congo Victoire, mesdames et messieurs. Si vous aimez cette émission, mesdames et messieurs, du merci à notre équipe technique qui travaille vraiment au four et au moulin. Merci à toi, Guy Soloy, pour l'excellence du travail. Merci aussi à toi, Exaucé Oyasimbi, machine à montage. Merci à notre boss chef, le grand pétrolier Dallas JB Kumalote, un monsieur très très charismatique. Merci à toi, mère boss, Temple du plaisir depuis quelque part. Merci pour tous tes soutiens. Merci à toi, Ronsard Massamba, Boston de State, sans oublier Odilo Mampouya Boutique, exemple et à suivre. Merci à toi aussi, mon vieux Régis qui Fumu Yabile, le grand opérateur économique mauvais Chico Mabele. Merci aussi à toi, sans oublier Guilhem Mondo Pentacle à Luanda, mon vieux. Merci na ndenge masolo nayebi ke Luanda mwa nzela mwa jarme nayebi ke vieux ozoleka ozoya koya Kin, okofete na Kin, ekosalanga tellement plaisir ya trop. Merci à toi, Patricia Chungu, l'étoile filante depuis Belgique, sans oublier Magali Wata depuis Paris, Christelle Beau, la femme d'affaires, Laurette Compresseur, on est ensemble. Abonnez-vous massivement sur Congo Victoire Télévision. On se retrouve à la prochaine numéro pour d'autres invités. Merci, au revoir. Balobi gauche te, droite te, zalawa. Abonnez-vous tous massivement na Congo Victoria, chaîne moko ya bien, okolanda bapolitique ya bien, okolanda bamusique ya bien. Parole de Rwanda kaparakumando amela grenade oyo eza bakinam oyo eza bachaliser. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Oyo lieba azoka te apusana pembeni ya Victoria te. Ça se passe à Machan. Attention, mauvaise haleine, check.